Mutabebi si francophonie, yeyo. Mutabebi si francophonie. Papa Fati, tu tires le Mikolagota, ya Rosanga. Arrêtez cet homme. Avant qu'il vienne dans... Bamotard, États-Unis, comme maire de la ville, en abonné chez Mouchingue, au centre-ville. Réaction, le maire de la ville nous a broussoyé en ville. Adviendra qui pourra. Ça va au Congo. Kujamflamer qu'on a pite. Y'a maire de la ville, hein? Ujutu yata mvile vile mshale wa bana bendani. Ya jubu cha mujinda, tukaje kuendani. Nani maire de la ville, wa mumwanyi mema, maire de la ville ngani. Ya vile ngwenda yeye, mema nyimbo na centre ville. Wa kuilambelu. Kati centre ville nyao, au ikala mugole. Kabwela akusi. Mutabebi si francophonie, yeyo. Mutabebi si francophonie. Papa Fati, tu tires le Mikolagota, ya Rosanga. Arrêtez cet homme. Avant qu'il vienne dans... Bamotard, États-Unis, comme maire de la ville, en abonné chez Mouchingue, au centre-ville. Réaction, le maire de la ville nous a broussoyé en ville. Adviendra qui pourra. Ça va au Congo. Kujamflamer qu'on a pite. Y'a maire de la ville ngani. Hein? Ujutu yata mvile vile mshale wa bana bendani. Ya jubu cha mujinda, tukaje kuendani. Nani maire de la ville, wa mumwanyi mema, maire de la ville ngani. Ya vile ngwenda yeye, mema nyimbo na centre ville. Wa kuilambelu. Kati centre ville nyao, au ikala mugole. Kabwela akusi. Kombo nani? Kombo nanga Papa Jean. Papa Jean. Bino ba wewa, boso sa musala ndenge. Donc wana place wana, nga faut na corriger moi muke. Ne balobaka ba wewa wana donc c'est-à-dire eza ko lokola wa, on néglige mutu. Tozaka ba mota, toza ba wewa, te wewa c'est-à-dire yo. Donc jamais ko loba na mutu yo non, ce n'est pas. Eza mnoni. Wewa eza na chuluba. Nde to lobaka wewa, donc wewa do la kisu yo. Mais ce qu'on a biso boso tandenge bato ya kinawa babenga mutu moto ke wewa non komenga mutu yote. Voilà, on s'excuse peut-être à esa ignorance bino ba mota bozo sala musala ndenge ni surtout na période oyo omoni na période otoza muna musala na biso ya moto donc to souffrir makasi surtout gouverneur otoza na na kati ya capitale ao na monde na biso ya moto akipe kutu biso te soto zipe kasongo na monde na biso ya moto kasongo anyokoli biso makasi donc atie ba gens na ye na nzela donc ata osali no kutu ate eloko te omona ba yemala mo bakangi o to kangi oso tuniye okangeli ngani infraction eza nango te moto wapi na ipekini kuna soko na ipekini po ozo moto faut bimisa 200,000 donc eloko wana esala biso passe makasi mais loko la yakei général o aye appliquer ba loi o yaye que non bato moto par exemple bato ko négliger te bato moto ba uti ko kanga ba criminel balandi bango na moto ti bakangi bango siko pourquoi biso to kozala pe à l'aise na musala o to sala te
Voilà Gidoko. Simba yoke okwela demare makasa na Oh, no, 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 no. Kombo nani? Omona nga Papa Jean. Papa Jean. Bino ba wewa, boso sa musala ndenge. Donc wana place wana nga faut na corriger moi muke. Ne balobaka ba wewa wana donc c'est-à-dire eza ko lokola wa on négliger mutu. Tozaka ba mota toza ba wewa te wewa c'est-à-dire yo. Donc jamais ko na mutu yo non ce n'est pas. Eza mnoni. Wewa eza na chuluba. Nde tolobaka wewa donc wewa donc la question yo. Mais ce qu'on a biso boso tandenge bato ya kinawa babenga muto moto ke wewa non ko benga mutu yote. Voilà, on s'excuse peut-être eza ignorance bino ba mota bozo sala musala ndenge ni surtout na période oyo omoni na période otoza muna musala na biso ya moto donc to souffrir makasi surtout gouverneur otoza na kati ya capitale ao na monde na biso ya moto akipe kutu biso te soto zwipe kasongo na monde na biso ya moto kasongo anyokoli biso makasi donc atie ba gens na ye na nzela donc ata osali no kutu ate eloko te omona bayembala mo bakangi o tokangi oso tuni ye okangeli ngani infraction eza nango te moto wapi na ipekini kuna soko na ipekini po ozo moto faut bimisa 200,000 donc eloko wana esala biso passe makasi mais lokola ya kei général o aye appliquer ba loi o yaye ke non bato moto par exemple bato ko négliger te bato moto ba uti ko kanga ba criminel balandi bango na moto ti bakangi bango siko pourquoi biso to kozala pe à l'aise na musala o to sala te ba motar ba mo États-Unis comme maire de la ville na bonesha se mushinge mu centre ville réaction tashkia pa le maire de la ville nous a broussoyé en ville adviendra qui pourra sasa ba mu mwetu mu Congo kujamflame ko napita yeye maire de la ville ngani ujutu yata mu ville muchale wa bana bendanyi yajuku cha mujinda tutukaje kuendanyi nani maire de la ville wa mumwanyi mema maire de la ville ngani ye ville ngwende yeye mema nyimbwana na centre ville wa kuilambelu kati centre ville nyao au ikala mugole kabwela akusi. Welcome to Kinshasa. Bamotar ba États-Unis comme maire de la ville na bonesha se mushinge mu centre ville réaction tashkia pa le maire de la ville nous a broussoyé en ville adviendra qui pourra sasa ba mu mwetu mu Congo kujamflame ko napita yeye maire de la ville ngani ujutu yata mu ville muchale wa bana bendanyi yajuku cha mujinda tutukaje kuendanyi nani maire de la ville wa mumwanyi mema maire de la ville ngani
ye vile ngwende yei meme nyimbwana mu centre ville wa kuilambelo kati centre ville nyao au ikala mugole kabwela kusi. Welcome to Kinshasa.